Mbote balandi ya emission monoko ya mobange elumbaka solo kasi ebimisaka makambo ya malamu. Nazongisi matondi epai ya Nzambe oyo asepelaki lelo ngai na bino tokutana lisusu toloba na emission na biso. Natiki emission na maboko na Nzambe akamba ebandeli kati mpe suka. Mbote mbote mingi na baya na ngai oyo bapesaka ngai mpe baconseil oyo tosololaka ya mosika papa Botembe na Allemagne, yaya na ngai Mpala Maboboto Kokodia Nzombo kuna na Irlande, mbote papa Mangobo kuna na Hollande, mbote mingi mama Mabele, mbote mingi Boli Ese. Eh, toza ensemble lipati, toza ensemble biso nyonso. Eh, lelo oyo eh, lisolo na biso ezali ke toza kokoba mwa moke na lisolo oyo ya biloko ya bafeti, makambo oyo toyebaki te tobandi sikoyo koyeba yango. Yango wana monoko ya mobange elumbaka solo, ezalaka malamu mpo ezobeta masolo, makambo yango esalamaka sikoyo ekomi kobimisa makambo ebele oyo elekaka na kati ya bafeti toyoka. E, bandeko ba bolingo, nazwaki vraiment appel ya ndeko moko oyo mobali azali bongo na France. Alobi mama, nasepeli mingi mpona émission oyo. En tout cas eza lokola eloko moko nazalaki kozela. Makambo elekaka na bafeti mama eza pasi. Lelo oyo tokoki koloba na biso ke o te bato wana balambaki baza bato ya eglize boye na boye. Mama ngai napekisa mwasi na nga, nalobi soki tokei bafeti tokobanda kolia te, tokolia deja na ndako. So tokomi kuna tolia ata mwa biloko ya mike mike, puiske ekoma kosala soni mama, biso nyonso tokoma nzungu moko. Okende boye na feti eh, ndenge bakokabola biloko mama eza mwa pasi eh, okomonaki okendeki na feti basali mapapu, basali mipende ya soso, biloko wana nyonso mama, awa na poto toliaka yango, moto azangi yango aza te, me tozolia ensemble, ezali nde feti mpo tosepelisa bato. Me okomonake mama, biloko yango wana ezali ebele, me biloko wana efo ezonga na bandako na bango. Okei mpo ozwa biloko baza kotiela yo, meme na bamboka na biso ntango mosusu bazala kokitisa kata nani pa, nani babengaka yango nini, plateau na mesa. Bakitisi plateau na mesa, bobandi kozwa. C'est vrai, moto na moto asalaka na ndenge na ye. Lelo ekomi bato bazotiela bino biloko na sani, bosali nanu molongo. E molongo wana bosali, ntango ekokóma na tour na yo, oye kotala le mosusu batieli yo eteni ya lipapu. Epuis lipapu wana mama ezali te ke omoni mapapu ya soso ndenge ezalaka kote ya mosuni wana ezalaka te, kaka ba deuxième partie na ba partie ya suka yango wana nde batieli motu. Mama eza pasi, batieli yo lipapu wana bango moko baponeli yo, batieli yo mwa linzaka lokola mwa linzaka ya likayabu, batieli yo mwa thomson. Ntango mosusu motu ya thomson bakati yango mokusu yale, bakati yango susu awa, soki bayebaka bambeli wana ndenge nini ekataka, batieli yo eh, sikoyo moko oke kozwa le mosusu salade, ozomonaka biloko etikali. Okoki koloba te ke ngai nasepeli na oyo. Bafeti mosusu peut-être masefeti mosusu bango moko nde bazotiela yo. Mama ekomi kosala na soni, omoni tata mobimba asali molongo kaka mpo akende kozwa kaka mwa eloko moko boye. Epuis heure mosusu mpe bato bazolamba na pere moko mpe bagangeli yo mpo olingi oyo to olingi oyo, sala noki ya biso. Mais yango bato na biso ya mboka na biso Congo, nayebi te mama soki tokóma banani. Alors ngai naloba na mwasi na nga, soki tokei feti, totikali nanu kolia na ndako na biso, tomemi mwa ndambo tokoki komema. Bolimbisa nga, pardon, molunge. Totikali kolia na ndako na biso, soki mpe ezali kede tokozonga mpo mama ngai ata naliaki epa mosusu, na kozonga na ndako na ngai naliaka kaka. Voilà mama, makambo ozoloba ezali ya solo. So tokendeki feti ya moninga moko boye, moninga wana insiste tokende, tozalaka na ye bien mama. Me ntango tokomi na fete, bango bato babalani baza na bango na liboso kuna, baza na bino esika moko te, mais bazalaki komona na mosika wana, motema na bango ezalaki epai na biso parce que mama bainsistaki mpo toya. Mama kolo feti mwasi Mwasi mama na elamba lokumu wana ya pembe alataki, atikali kotelema na kiti oyo bavandisaki bango, aye ti esika bazokabola biloko, aleki wana, ye nde azwi biloko atieli biso na sani. Bato nyonso bandi kotala biso, tozongi esika tokendeki kofanda, ye mpe azongi esika akendeki kofanda. Mama, eza bien te, deja kotelema ya mwasi oyo na kiti oyo epai ye afandi, epai batiaki bango na honneur, akita ye moko mpo ya kotia biloko ya biso na basani. Ozomona te ke mama esali soni, esali vraiment ke bosambwisi feti na ye, esali ke bosepelisi ye te. E likambo wana mpe ezalaka kaka mokolo moko, ata osiliki na yo lelo, mais okosalaka susu feti ya mariage wana te. C'est ça le problème. Donc bandeko bacongolais surtout, tozala quand même mwana dignité wana. Biloko ya feti ezali biloko ya feti, tolia yango esileli wana. Na Kinshasa tozalaki kozala, soki ezali feti ya bato, nayebi kutu te soki okendela na nsima kuna ndenge nini. Ovandi na place na yo, so baye kotiela bino plateau, batieli bino. Et puis tozalaka bato ya soni, hein? Soni ya koloba te ke tozobatama, mais tozalaki, congolais azalaki na mwa dignité na ye na mboka na biso. Ndenge nga namonaka na mboka na biso, oyoka soni kwa mpo tia biloko ya kolia na sachet omema na mboka na biso na Congo, nazoloba. Mais nga na ye na Poto, naye kokuta likambo wana na Poto, nabandi kolenga na kati ya motema na nga ngabi: mais Poto tokumisaka le bato, bato ya mboka bazali kolongwa ya mboka, bazoya Kinshasa, tobenga bango bamivila. Biso mpe lokola toyesika na Poto, toza mpe lokola bamivila ya nini, ya Poto. Mais ndenge nini sikoyo ngai naye kokuta likambo ya kimovila kutu ya makasi awa na Poto? Namona yango nga moko na miso ntango naye sika, nazokamwa. Mais ndenge nini omona mpe bato baswani kwa mpona biloko kaka ya feti wana? Mais esalaka nini, Biso bacongolais, soki sikoyo tokomi ke motu na motu lie epai na yo, yaka kaka oye kobina, ekozala mpe kitoko te. Lia oyo okoki kolia yo mpe moto olambaki. Soki olingaki mpe koloko, ozalaki lokoso, ifale olongola yango kuna na cuisine. Déjà olongoli ya yo, omitieli na yo, omemi na ndako. Oyo te, yo moto olambaka, olambaki na ndako na yo, longola na yo, tika na ndako na yo. Omoni, koluka te oya na feti sikoyo osali semblant ya komema biloko ebele na feti. Ale, sikoyo biloko wana nyonso ekozonga nde na ka na bino. Mais motu asali feti na ye, afutaki bino mpe mbongo mpo bolamba, bosala makambo nyonso mpo feti na ye ezala bien. Bomoni te ke ezali mabe? Ndeko mobali, oza no na raison. Papa, oza na raison. Lia na yo epai na yo, oke kolia mwa ndambo bakopesa yo, mpo moninga mpe aloba te ke oyaki te na feti. Olie ezalake obanda kosambwa na yo kaka mpo na eteni ya likayabu, eh, na lipapo ya soso. Na Poto awa, nani azangaka vraiment lipapo ya soso na ndako na ye? Ekomi mpe motema mabe, ekomi motema mabe. Okende kodondwa na feti ya moninga, okende koisambwisa feti ya moninga, eza kitoko te, Eza kitoko te. Kende feti, lia oyo okoki kolia. Yo molambi, lamba kuna na ndako na yo mpa bapesaki yo. Soki babengaki yo na cuisine na bango, zwa ata biloko ya mobesu. Lokola ozalaka lokoso na moyibi, zwa ata biloko ya mobesu, zonga nango na ndako na yo. Mais oyo ye koprésenter déjà mpona bato bakolia na feti, soki bato nanu basilisi kolia te, okoki kolongola ata eloko te, hein? Eza na respect ata moko te eloko wana ozosala. Yo ozokanisaki antuka nga mpenza basakanaka nga te, nga mpenza non. Et puis biloko wana ozomema, yebaka yango bien ke biloko wana eza moyibi. Elingi koloba na kati wana, ndenge ozosalela wana, soki na église babi bobondela mpona ba escroc, telemaka mpo oza escroc, oza escroc, ozali moyibi. Omoni, ozali na cupidité. Cupidité eza kaka mbongo te, olingi kolia ya mingi, yo nde otonda. Oza na avarice. Avarice ezali ata ozwi oyo oza nango eza ebele, mais ozotalela kaka oyo baninga mosusu bakozwa. Elingi koloba yo ozali avarice. Mpo l'heure yo olambaki, olongolaki déjà, omoni. Mais oyo kaka ozomona ye lisusu na mesa ke bato balia, misu no ekokita te, misu no ezolingake nyonso wana ekende kaka na ndako na yo. Avarice yango wana. Escroquerie, o escroquer sikoyo kolo feti. Ye ayebi ke afuti yo pona autant, yo okosalela ye makambo ndenge esengeli. Nzoka nde osali oyo wana te, oyaki nde kotondisa libumu na yo. Donc yo wana ozali egoïste. Sikoyo masumu wana nyonso osangisi yango, ozali moyibi. Omoni? Yango wana oza na eglise, ozo sambela, e mbongo na nga, e boye na boye. Te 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 te, il faut contrôler nde vie na yo. En tout cas, awo Nzambe na nga, basali na Nzambe, heure moko so na fandi na yokaka pasi na motema. Au nom de Jésus, na tata mwasi na nga, na tata na ngai, na noko na nga bakufa. Ezui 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 ezui. Oh, mais kozwa yo te po yo poza moyibi. Oye kobebisa feti ya baninga. Tango ozoloba ezwa oyo ekozwa ezwi ye oui ekozwa ye mais yo pe ekozwa yo parce que yo mbongo na yo ezokende ozosimba mbongo te parce que oza moyibi ozali escroc ozali avarice ozali na cupidite masumu wana nyonso okosimba mbongo te mbongo no ebanda okende yo ozokanisa oyibi kaka eh, mapapu misato ya, ya soso na feti Nzokande mapapu wana soki basali yango fa 10 ekomi 30. Kaka mapapu misato ya poto oyo oyibaki na feti songolo pakala, yango nde eyaka kozwa mbongo na banque na yo. Yango nde esalaka eke yo ba mbongo na yo ezala ya kokangama. Mais bato bazoyeba te makambo basali ya Nzambe bokoki koteyaka bato na kati ya ba eglise nde yango oyo. E bino bolakisaka bango kaka bandoki basali boye bandoki non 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 moto aza ndoki ye moko eza na biloko bato bakoki kodecouvrir te hein? Na bible wana il faut boexplike bato malamu hein? Moto oyo ayibaka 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 yo ozoloba kaka kuna na Kinshasa bakangaki miyibi bakangaki bona me yo mpe ozokulune biloko na kati ya bafeti hein? Oza mpe kuluna mpo biloko epai yango ezokende destination yango te. Mabumu ezalaki ozela elia biloko wana elei yango te nyonso ekoti na libumu na yo ntango ekoti na libumu na yo eke koprovoke bamaladi oyo ezwaki bato mosusu te ezwi yo mpo biloko ya moyibi ekoti na libumu na yo biloko nzambe na ngai biloko ya avarice ekoti na libumu na yo eye kodetruire yo biloko oyo oyo moto azozwa na, na ndenge ya moyibi evoluaka te. Kokanisa te lelo yo ozolia eloko ya moyibi nde yo nde sante no ekozala malamu. Non, ozolia biloko ya moyibi elingi koloba ke yo sante mpe ekozala koningana mpo biloko le ekomi poison mpe omemi yango na ndako na yo na mobali na yo bole na basi ube na mwasi na yo to na bana bole nde poison. Omoni? Oza pe na zemi okamati pe biloko ya ndenge wana odundi mwana pe aza na kati ya libumu ale biloko ya moyibi lobi mwana abotami mwana akomi na makambo mosusu me yo oyebi te ke yo nde moto ozali kolia biloko ya moyibi na bafeti ya bato. Il faut bien préciser ba pasteur ba pasteur botika nanu pe kokende kaka na nzela ya kaka kindoki kindoki kaka non. Yesu a insistaka, azali koloba te ke ndoki oyo aloki oyo aza intel. Yo nde na lisumu na yo. Banda kotuna pe bato, mama eh, awa ozobela pasi na libumu. Eh, osi oyiba biloko ya kolia? Na biloko ya kolia nde kindoki eyaka te. Bozela masolo naza nango bakomeli nga ebele ebele. Bolanda, bolanda, boyoka. Boyoka, nakanisi bokolapa. Nakanisi bokolapa, bokolapa. Makambo ezosalama na biloko ya bafeti. Makambo ezosalama bato bazolia biloko na bafeti. Bokolapa. Bokopesa nga raison un jour. Bolobi mama monoko elumbaka nango solo me makambo alobaka eza ya malamu. Hein? Kolesa bana na yo biloko oyo ewuti na bafeti. Oyebi ata esika elambameli te. Bandeko, bandeko, bandeko. Bokeba. Bolanda emission oyo, ba emission ekoya sima nde bokoyoka makambo ebele kobima. Hein? Basali ya Nzambe, botika loyenge ko. Botika loyenge. Bokota na kati ya liloba Nzambe. Yesu ayaki koluka ndoki te ke nani ndoki. Ayaki koluka nde ateya biso nzela nini tolanda. Biso moko na mabe na biso, naza ko insister. Abi te péchés sont pardonnés. Ba péchés eza ebele eza kaka ekobo te. Peche eza kaka ekobo te na kindoki oyo omonaka pe te moto azopumbwa na butu me oyo nyonso nazoloba eza masumu. Tala sikoyo moto avandi na kati ya feti na robe ya lokumu akiti mpo ye moko aya kotiela ba invite na ye biloko eh? Tala soni ya ndenge wana, tala kosambwa ya ndenge wana. Oye koloka na feti na ye te, oye koloka na feti na ye. Baoyo balokaka na butu bapumbwaka tomonaka bango te, me bino tozomona bino na kati ya bafeti. Totiela bino ba camera na kati ya ba feti to nini? Eh? Eh bandeko. Ba emission oyo ekoya bolanda yango nakasi bokolapa. Nzambe apambola bino ndeko mobali merci. Liyaka na yo na ndako avant okende feti. Opona na yo nzela malamu. Nzambe apambola bino eh? Na mbala nsima tokoyoka lisusu oyo ezoleka na bafeti. Merci na bino.